Bonjour la famille. Eza mawa, c'est regrettable comme on a les Congolais en train de s'insulter entre eux. Tout ce qu'il y a, ba vidéo, il y a Jaël. Moi si oyo a lobé la kafali poupa. Aza ko finga mama ya rebochulo. A fingi rebochulo, a fingi mama ya rebochulo. Pas comme possible. Biso tout oyebi ke Fali poupa a dit silence focus. Mais nakati ya silence focus a Fali poupa, il a laissé les gens sur les réseaux sociaux ses chiens pour insulter les gens. Pas même faire de la comparaison, mais insulter Batou. Toyebi ke Alexis Wechi a finga ka Batou, finga ba nzoto ya Batou, et tout monde qui façon ça ko finga héritier juste pour ko sala plaisir ya Fali. Tout le monde va Vladi, ce qui Vladi Tambo, ce qui Vladi Tambo. Tout le monde va Thierry Mombaya. Ces gens-là, comme ils ont vraiment, c'est Fali ou rien, toko finga qui que ce soit. Aujourd'hui, tout le monde ici, après que vous avez Jael Show dans le concert, Jael Show a joué Titi, a Fandi, a commis que finga, maman a rebochulo, a fingi rebochulo, a fingi relation à Batou. Donc, il y a un peu parce que Azad n'a droit à rien pour l'Obama Kambalingi. Mais si vous avez un peu de temps, makambo boza koloba eza na risque bokoti sabu soto salité na vie a Fali. Rebo chulo za mwasi ya Inos B. Boyebi makambo boza koloba. Eske bozo yeba makambo nana kecha pasala kana vie. Paske boza kofinga bango nyoso bazana basi. Fali azana mwasi, Inos B pia azana mwasi. E boza kofinga mwasi ya Inos B. Attendez-vous, peut-être, tu vas finir moi si y a Fali. Tous ont gassé quand on a macambo oyo. Audio bino boyebi bien que eza audio ya ba polémique. Eza ya lukuta. Ce botali mon papa wana azaka mutu ya ferite. Azana ya libanda. Azo créer polémique alingi kombo na ye ezo en actualité. Mais boyebi bien que eza lukuta. Mais botindi Jael Show aya komema lukuta. Surtout nga naza kolobe la place ya kofinga mama ya rebo. Yo Jael, au fin de Reboza, femme a fille pauvre, famille a pauvre, ma colline a passé, maman a est pauvre. Jael, nani moutou na vie a botama na esprit a koza la pauvre. Et sa vie moutou sala et tinda kamouta koma na niveau wana. Est-ce que yo Jael show oza na vie a bien? Oza na vie a kitoko? Et oza kota la yo façon na yo kaka nenge oza? Na mutu oba zako lobe la penza azana vya bien. Yo zana vya kitoko. Mama oyo akoli si rebo na ye na pasi. Atika la jame kolega na rezo sosyo. Atika la jame koloba ki aza rich. Sota aza pauvre. Asala ki oyo linga ki asala po rebo akoma na aje wana. Rebo akoma matir. Asala vina ye. Loto zako mona. Rebo azako evoluwe, azako sala vie na ye bien, kariere na ye bien, batu azako sepela, na ba chanteze nyoso ya Congo. C'est la seule femme oyo azala plus suivi, na ba miziki na ye. Ye mutu batu azako tala ye mingi, ye mutu azako plus suivi na miziki ya Congo. Sika mama na bino oyo bozako sala ke ye azaa mosantu, azaa akoli na, totala sika soki nana kechapa akoli na vie nini. Biso to yebi ete tozo mona makambu oyo rebo cholo asali na rezo sosyo. So to tali bata akota ki epaya soki ya nani omu susa kuya mkomedye wana. Rebo za haki mwana muke minere ya ba 14-15. Aye paya fere za haki na ba 16. Aye paya inosubia za na ba 18-19. Setini fie bino bote ya mutu. Loyenge ya mutu. Ekomiko stia bino makanisi negative. Le loto zonga sika pena no to lobela nanu pote Jael Show olobeli mingi nani ndeko na biso rebo chulo ufingie azamu laso azandumba akenda kaba bwati koluka mbongo ba mituka zako zwa ezaba mituka ya mbongo ya nini ya kimulaso olobi makambo ebele batu bayokio bawaro ba beti maboko bawaro ba sepeli bazolo ba memaye bongo bazolo ba continue kaka boye bazolo ba toko supporter tozo mona ndenge ba commentaire za kotambola ozo sepela Falipe na de retour abwaki yo na musique abengi ba bwaki kombo na yo donc okomi
star. Donc, mutuaza simanayo déjà ezobima fali ipupa. Donc, boza ko utiliser rebo chulo pona ko déstabiliser inosbi. Bozo mona force ya inosbi, yango boza ko leka sima ya mwasi pona ko déstabiliser. Makambo esalaki esalemaki pe année passée. Mutu batindaki ezalaki mbutalikasu. Na memaki mbutalikasu ti atika ki makambo ya kosala analyse. Lelo na ngina lobela nanu pe nanaki chap. Oyo bino bozo kanisa azamo santo. Biso tokoloba verite totikala jamais komona ye. Tumoni nde rebo chulo. Me, ndenge balobaka pase ya mutu elandaka eti nasuka. Toyo kaki makambu saratola alobaki. Saratola oyo muza koloba. Ye moko amemaki makambu na rezo sosyo alobi boye. Alobi nana ketchup aza mwasi ya boulevard. Mwasi ya boulevard ngi koloba nini? Eza mwasi oyo atambola kalikolo likolo aza place nyoso. Mutu oyo gako mutu oyo aza neti na mwa chambre moko boya ridi ya chambrette moko boya. Soki okoti opesi mwa makambu na yo obeti oleki. Osali obeti makambu na oleki. Baloba ke aza mutu ya kulwari. Aza mwasi akola na boulevard. Nani mutu aloba yango? Eza ngaite eza mutu atambo kote. Eza ba mutu oyo fali alingaka mingi. Kombo na ye nani? Saratola. Saratola alobi makambu wana nyoso. Sika bino erbo za koya, mutu oyo alingaki afinga rebu chulo, eza wari yote. Mutu oyo ako kiko finga rebu, nazoro le repeti yango, jamais koza la mutu lokola wario. Ifweza la batu misusu, par exemple batu lokola, ba oyo, basala kana bango babezi, ba mama oyo bazala kaba ya batu te. Mepi erbo za kumona na keboza batu ya fali. Jael yomo ko lobio zo loboza koso yi kapitene soki general ya fali. Oye ko finga mwasi ya inosbi. Oza ko satandre na nini? Ifo batu ya inosbi pe ba repondre yo. Munga atake membre ya bagrif. Atake fanatik ya inosbi. Atake mutu oyo alingaka pe kotala. Kolinga pe evolution ya inosbi. Recite ya inosbi na za wapi na kolinga na defendre valeur ya inosbi. Paske boza koya ko destabilize inosbi. Toke nesika na makambu ya nana ketchup. Apare boulevard. Apare mwasi ya couloir. Toyoka kape aza lele. Le kakaboy na boy. Toyoka kayango. Apare makambu wana. Boke na rezo sosyo, Yurika Lenga, azako bimisa ba sekre pire e simple ke abimana na nake chapa. Azako deklare mwana. Soki mtu azako deklare mwana, seke babima deja. Tamu supe babima inifuate, pose miye kota, tamu supe bazaki kope kopine pwe, esali oyo, esala ki tozo mwana mwana, nga mtu nazolo bayangote, eza Yurika Lenga mtu azo mema ba evenema wana na rezo sosyo, biso tozako zua, tozo sale la kangu analize. Sika erbo za koloba mutu akoli na pasi. Bufini rebo akoli na pasi. Sika nana ketchup akoli na vinini. Vinini oyo nana ketchup akoli na mo. Soki rebo akoli na pasi. Boza kufinga ye aza mulaso. Pasi ketinda kena kimulaso. Bo sika nana ketchup asali kivina ye ya nini. Poko mape na nzela wana. Seke azalaki pe na nzela ya pasi. Erebo za kufinga sika mama ya nani oyu, ya rebo chulo. Bofingi mama, bofingi mama, bofingi, bofingi, bofingi. Nanake chape azana mama? Nanake chape pe azana mama. Eske mama oyu akolisa kibana na via richesse, via stabilite, via modi ya nini, ya bonne vie. Bana neba ukoza la mbana oyu ya boulevard. Eske bana na eba ukoza la bana ya nini soki ya soki ya couloir bo pesa na response paske soki mama ya rebo chulo akolisi na pasi yango akomi mulaso e bongo na nake chat bakolisi na nzela nini po akoma mulaso sika bango mibale babali ba chanteur ba musicien oyo bazana a succès ba réussir et puis vivi na bango bozwa sika balance ya age. Bozo balance ya age. Rebo chulo na age na ye. Aza auti kolongwa na age ya adolescence. Aleki na pubertinage kala mingi te tozo mwona. Aleki na age adolescence. Tozo kumona ye. Na kati akosilisa adolescence na ye. Azimo bali. Alelo azako benga mamwasi ya ndaku. Mwasi ya libala.
et pas à Inosbi et puis gloire à Dieu Nzambe a pamboli bango na mwana et puis tozo mwana ki bazako évoluer bien koto oyosika via puberté alekisa yango na adolescence na kati wana et puis asilisi adolescence ale na aja ki mukolo azalaki toujours na vie wana oya ba boulevard oya ba couloir oyo sarato la lobaki oyo nani nani rebo chulo atikali nano kosala yango te parce que rebo chulo komi na inosbi na ba aja 18 19 ans lelo rebo soka za na 24 donc baza na 5 ans donc rebo chulo a partir adolescence azui mobali kosi sa ki adolescence na ye azui mobali direct. Maintenant, que chap a siri sa ki adolescence a continué na makambo na ye. La ye ko zwa ki mobali et puis mobali yango o biso tozoye ba parce que o tozo bozoloba eza ya bilobela eza ya surité o bozoloba ya ba ya ba ya ba fere eza ya surité eza ya, so botali a jare bore ba zaki mwana muke eza mwa impossible toko mana si jona na ba batu lokola ba sai sai. Mais ya nana ke chap toza na Yuri. Ava fali donc Yuri alega déjà nzela wana. Ava fali nana ketchup abala ki déjà avant. Pourquoi? Parce que nana ketchup akima ki libala pour akoma na fali akima ki libala azala ki déjà marié. Donc fali aza mobali ya libosote aza pe ami balete aza pe ami satute. Fali azu nana ketchup na aja ki mukolo. Nana aza ki déjà mukolo. Mais finosbi azui rebo chulo na aja kimona muke. Donc botika comparaison wana soko komi ko finga rebo bota la pe parcours la mutu auti na vie ya ki ya nini ya pubertinage a komi na adolescence mutu nyoso alekaka na aja adolescence soto bandiko konte o bozolo ba deja ya ko finga ka nani rebo chulo soki bo konte nyoso bolobi ko tia fere na ba soki saisa na ba tu bolobi wana bazata musu 4 5 bocha ka 5 et puis ka bongo nana za na combien. Question nanga réponse na bino avant ko finga mtu lokola inosbi makambo ya basi makambo mwasi na ye bota la koto mususu pe makambo ya basi ya mtu oyo bozoli na ko defendre parce que boko ya ko miyo kisasoni boko ya ko finga mtu na bino pamba na makambo onyoso eloko na kukita na ngone ti conclusion nga atake analyste sika atake un grand esprit nazomona ke makambo nyoso succès oyo inosbi azako zwa banzembo azako bimisa banzembo ya bien batu nyoso bazolinga ba déstabiliser inosbi parce que soki inosbi aza a tête basse aza morale ba nde balobaka morale aza pena au zénith inosbi akosala ba exploit ya minene. Alors il faut qu'on déstabilise de temps en temps, il faut qu'on crée babiloko oyo et qu'on sala bignete na vie na ye, oyo qu'on démoralise ye po azala na perte de vitesse côté musique. Yango nde sika ba kombeza ko kende. Cher Jaël, matama, ngina yebisa yo boli. Omoni mwana oyo Anita Mwarabu azana azana ye oyo abotaki soit disa bolobaka botana nani oyo. Nagaz maweti. Bot loba ba vérité soki yo oyebi vérité te tuna fali ya koyebisa oso mwana ya nani mwana wana aza mwana ya fali me akoseli petit oyo soki nani oyo gaz mawete me bakomi kokosa ye po ba pe saka ye ba ouvre les rideaux biloka nenge wana so bo moni pe pie ba seri wana e makamwana bimaki relation na bango za laki ofroa. Mais fallait à remonter moral ya petit on a vu son gaz mawete kopesa nini fitiringo bayemba ki wana nzemo ngo pe kenda pe pa ite apesi ko abeta na zeni na bersi na ye kufungula rido biloko akosi kosaki na akosaki gasona na makambo wana mais mwana wana ayebi bien ke yaza koboko lo mwana ya bato soki gaz mawete za ya solo ake ne kosala ADN na komona ke mwana wana ezama kila ya fali ezama kila na ite Anita Mwarabu ye moko ayebi bien ke eza biloko ya fali mais eza ndenge ya kundelupe mpona kobomba baseke baba clash ezala te ya ba monde mobimbeli bateke no fali asalaki boye
yango mwana ki babomba ki makambu. Nana ke chape chase za mingi ayebi ke makambu wana eza nazolo baya solo. Osika ngai na yebi nenge makambu miziki zotambola. Na sina komprena deja miziki. Soki botali makambu oyo bien sima ya ba makambu oyo inosibia lingia sala explore moko ya grave ya mneni. Paske bazaba mizisi fwa yebe loko nini inosibia ko sala. Sika za kobanga, il faut pas déstabiliser ye. Fali a créatier sika ba batunaye a marche, ba déstabiliser inosbi parce que ba yebike inosbi ka la mingi te a risque ko faire péter monde na ba exploit ya minene minene. Yango sika to komi sika na ba nini ba polémique ba stra ba politique ya nini ya déstabilisation ya Afro Congo. Bino ba tulinga ka musique Afro Congo. Bino ba tulinga ka ko ko soutenir Inosbi. Bino batu bolinga ka bare bochulo wana. Bozala na prudence. Eloko na kosenga na bino, bo focaliser na okende koyoka banzembo na bango. Muka jazana nani na rebo chulo zana banzembo ya bien ni nani banzembo boko ki ko télécharger ko visibiliser ko visiona ka yango e pesa e chance e pesa pe makasi. Banzembo ya Inosbi pe koto yo zana banzembo lokola meme ba nzembo lokola oyo nzembo mir Ez banzembo lokola minama, banzembo lokola edie. So de chansons banzembo oyo ezako édiquer. Nzembo lokola edie ngana lobaka toujours. Oh, est-ce que tu me vois non? Est-ce que tu me vois non? Nzembo wana eza prière, eza évocation. Nzembo wana soki oyembi yango bien, oyembi yango na kimia. Soki ozako yoka yango olandi yango na kimia. Eza nzembo moko prière soki pa olandi makambo eza na kati o se transposer na spirit na spirituellement o kosala pe makambo ya minene a partir ya nzembo wana bolanda ba nzembo ya ba inosubi wana ba nzembo na ya inosubi ezalaka indicatif ba nzembo lokola ozobeta mabe fali atikala kobeta yango te ba nzembo lokola olandi fali na beta atikala kobeta yango yope akotikala pe okota na ba nzembo ya kalite wana fali akosala kango te ba meme education oyo inosubi aza komemela biso na musique fali aza komemela biso destruction inosubi aza komemela biso education inosubi fali pou pa destruction eza pire simple ba nzembo ya fali nyonso eza tourner sur mbetu kolala kolala kolamuka ba nini ba sperme biloko wana me inosubi aza kosala edification ya masse aza ko bete la biso banzembo toko bina toko yemba meto zotikla ne loko moko boye na mutu par exemple na nzembo ya suka wa maboko milai eza nzembo oyo ezolobela bato ya maboko milai bato ya miyibi botika miyibi me nzembo wana biga toza ko bina ezotikela pe biso quelque chose na mutu tozo yeba eloko nini inosubi aza ko passer comme message toyebi deja apekisi bato koyiba apekisi bato koyiba ba mbongo ya leta tozala na mwa sincérité na honnêteté na makambo tozo sala bonzo la nzembo ya fali oyo ko lobela makambo lokola wana soit lokola ata nzembo lokola uzobeta mabe bonzo la nzembo kaka moko et puis boya ko convaincre nga natika kutu analyse ya musique soki bo convaincre nga na nzembo moko oyo fali ako yemba na degré ya ba uzobeta mabe soit olandi ou bien même natiki nangai analyse. Nantuna bino Gilmas, je pense que boyoki bolandinga bien, bo partager vidéo, bo commenter, bo s'abonner parce que za plateforme na bino. Place oyo ba analyse ya solo, ba analyse vraiment objectif ezo salema ezaka na page ya Chronique Dynasty TV. Nantuna bino ba vidéo misusu eza na Gilmas coaching. Place mi na zolo bela makambo ya poto na ndenge nini boki kozua ba visa po na koya kotoyo. Na esprit ya bien. Ou azan na question ko benga te kaka pona ko benga ezana batu baza ko benga bibengela benga avec objectif benga vraiment soki ozana question o eza vraiment trop capital po ozwa réponse pe capital ne fois ko benga pongana sali sa yo ko sala ba dossier na ko sala yango te mais soki obengi pona pesa yo ba information oyo ko sali sa yo ko sala ba formalité na yo ba document naza capable de couper sur la formation oyo eza na capacité na nga alors encore une fois Gilmas tokutani to bobandela semaine penana na sauté bino bo début de la semaine oyo zo banda bo début ya mois on est ensemble je vous aime trop à la prochaine.